Ouais. Ça va, papa Ken? Ouais, ça va. Préparation libala toujours. Oui, toujours. Ouais. Danger. En tout cas, ça fait plaisir de te voir. Merci. Donc, toza. Oh. Rouge. Les gonflez pas. Bah ouais, après, elle va gonfler. Oui, t'inquiète. Tous les ballons. Tous les ballons, s'il vous plaît. Pas les rouges, pas les rouges. Si, les rouges aussi. C'est pas beau. Ouais, je sais, mais bon, c'est maman qui se marie. Pas... La priorité, c'est d'abord ceux-là, avec les blancs. Le bleu, les derrière, le rouge. Oui, voilà, c'est ça. La rouge, ce sera juste à côté de la table d'honneur. Tu fais d'abord, maman, tu fais d'abord les jaunes et tu fais d'abord les rouges à la fin. Vous n'avez pas l'appareil? Il y a mes poumons. Marina. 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 Je dois filmer le maquillage aussi. Tonton dit Roger. Ça va, Chap Chap? Oui, et toi? Comment? Numéro combien? Oui, vous partez. On va prendre qui? On va vous partez prendre qui du coup? Parce que moi je reste sur les tables. Je dois prendre qui, Fortune? Chap Chap. On voit l'adresse, hein. Ken. Ouais, mon vieux. Naleli fort. Namoni botumbaka biloko ya fête ya libala. Babi libala ezoyinda mabe ya kala mingi te. Ah, déjà ba poisson. Da Thompson ya poto yango oyo. Kinwa bula neti na poto Thompson eza te ezali ya. En tout cas mon vieux, nayebi si yo eza somo ya libala nde libala. Vieux, mais ça va quand même. Pepele. Donc libala eleka bien. Eh, mutaba la petite sœur na ngai. Petite sœur? Petite sœur na ngai. Ah. Oh, leki na pe mobali. Ah. Voilà. Ah, est-ce que botumba ni bo présenter sur biloko? Eh, biso toyiti Paris. Ah, OK. Oyo ezali mapapu. Mapapu ya soso. Ah. OK. Oyo ngolo. Ngolo. Eh, bapesaki yango lobi kaka oyo. Bapeshe lobi na mai ya poto. Mai ya poto nde peshe ngolo. Yango wana. Ah, vie uti kini te boye yo pe loba vérité ko vie. Awa. Wana ntaba. Ntaba ya poto ou taba ya Kinshasa? Ya mikili. Ve, ah pe batekaka ntaba pena vivant bo. Ezali vraiment me. Siko oyo siko koni ya poto. Eh, oyo koni ya poto eh. Donc ezopela pe neti koni ya Kin. Neti kaka ya Kin. Ah. Obike poto eza na ba problème eh, na ba koni ya poto. Eh, koni ya poto mais biloko to ya Kin. Ah. En tout cas, eza somo awa, eza somo. Eza somo. Eza somo. Donc vie toloba oyo pe milinga poto. Milinga mikili. Ba bakoona poto milinga ebimaka te. Donc botie pe koni na mabele ya poto. Yango oyo Ken Piana. Mais balobaka poto mabele ata place moko ezalaka te. Hein? Tala fan na yo ye. Tala fan na yo. Ye yo mikolo ye na mikolo. Danger. Fan na yo ye. Danger. Naleli fort vieux. Kitoko. Tobeta na tout place Maria aza tozoya. Okay. Okay. Basi akomi awa. Ah? Maria aza komi. Te, ah, tozoki ozwa ndenge aolata après tozoya. Okay. Ok, merci beaucoup. Bano mosusu baza kuna otala. Ok, oyo eza préparation, hein? Ba préparer, bazo arranger bakiti place bayamba babokilo, hein? Il faut kobongisa kaka boye po on ne sait jamais. On ne sait jamais. Libala poto. Libala poto batieli bino na ba piscine. Awa soko langwe obini batie na piscine. Madame, ça va? Oui, ça va. Oyo toute préparation kaka. Oyo babenga yango décoration. Voilà. Donc nyonso ezala pepele mpona oyamba papa Bokilo. Ah, papa Bokilo aza wana. Ah. Na biso papa Bokilo afandi pena système ya ba mouvance ya Mobutu. Papa obengisa bana ebele na poto, ah? Sikoyo esengo nini oza nango bana obengisa na poto bazobala? Ah, bato ya bamvama Mobutu balobaka te. En tout cas, ah, toye pe na bana bango oyo. Voilà. Tozoya wana. En tout cas, bon. Bomona espace eza ya monene makasi. Place cérémonie eleka yango oyo. Sœur na biso babala ye wana. Oh, na poto basi babalaka te. Ah, nani yango ayebisa bino chapitre wana vraiment? Hein? Nani ayebisa bino chapitre wana? Tokende ozwa sikoyo ye moko père. Donc c'est ça. Bon, voilà, chauffeur na biso ye Fortune. Ouais. On part où maintenant? Fortune ye azomema biso place papa azali. Amema biso place papa azali. Donc tokende otala sikoyo place papa akosabille. Donc mère amema biso yeyo déjà zawa deux fois te. Donc Viens, on a fait la table. Attends, je vais. Mais Susan a invité qui est? Susan Lovini, Susan a invité qui est? Ça va. Viens. Il y a personne qui va le bouger, il était là, personne l'a bougé. On met le chez sa grand-mère. Voilà, toyozo marié. Lelo babi ekoyinda mabe, ekoyinda mabe makasi. Chemise basangisa na maputa na biso ya bokoko Nzambe. Ah, bosakana na bakoteli ya RDC. Ah. So oyo bambati pena ya cher. En tout cas, ouf. Ha. Eza somo. Bato borataka ba feti ya poto, bokota lola te, hein? Coutumier pamba déjà ba biloko ya mabe boye. Donc Ha, bato bakata bafeti elekaka na poto, nandimi te bokota lola po eza mwa péché, eh? Korate feti ekosalema na poto na baparfum ya cher. Ah, te, koya poto eza elengi, koya poto eza elengi, baninga, eza elengi makasi. Bon, totika marie alata, alata comme ça, tokende kokutana place feti ezali. Alata, tozwa ye pena bilamba yango ndenge ebima na nzoto. Après tokende ozela ye epa ba bokilo. Voilà. Balobi tozokende na biso. Sœur mpe ye wana, oyo famille ya mobali. Sœur ye wana, oyo famille ya mobali. Donc deux fois te, deux fois te, ya deux fois te. Eyindaka mabe. Voilà, merci beaucoup. Tozela bino na tozela bino kuna, no? Ok, merci beaucoup, tokutana kuna. C'est bon. Ter basœur ya bakofi nyonso baobanga, bamona moto akobombarde biso. Bon. Ah. Awa natia oyo wana kare, sinon obanga lokolo. Moi, je pensais qu'on avait besoin. Attends, détache là-bas. Ah, bongisana. Ok, donc awa déjà biloko mère na biso alata: liputa, bokoko, sapatu. Bamabala poto eza makambo ya cher, eh? Liputa euti mosika, eye totie mpe ya mobali. Awa toye eplace mwasi mpe azobongisa biloko na ye. Donc c'est ça, yango oyo sikoyo mobali kuna alataki, mwasi mpe azolata. Comme ça toke kinzonzi. Kinzonzi oyo nayebi te soki na poto basengaka banini, bangombe, mpo biso na Goma tobalaka 4 ngombe. Bamibali ya poto, nayebi te soki basengaka bango bahélicoptère, nayebi te. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Bino bobulaka liputa na poto, ezalaka te. Awa mpe tolataka. C'est bon, c'est bon. Fanfa fanta yeyo déjà, c'est bon. Asala tokutani. Donc, otieli biso alors. Wana mbongo yango alors. Pas de problème de tout. Mama lekuna te, tozwa espace boye. Ale, bamobisa baza na bango kuna na kati, bokoti. Tokota na biso déjà. Bonjour, hein. Bonjour. Mosala eleki, donc so tosisi. Bandi e bandi. Ils sont où là? Comme Anderson, non? On rentre là-bas. Oye maria oya ya. Dis Roger qu'il faut y aller. Normalement, dis Roger, il faut pas y aller. Oui. Yo bakoza na stress ya pongi na soki ezali stress ya lelo. Olobaki oza stress ya pongi, nayebi soki ezalaki stress ya pongi te. Papi. Toza pokea. Te ye derrière. Eza loka normal. C'est quoi ça? C'est quoi? Viens, biso respecte elle. Wana makambo mosusu tozela bino libala basalaka geste te, wana makambo mosusu lokolo yo tobi. Toloba lokolo te, bolimbisi koleka awa. Kolongola bino soi na famille boo. Mwasi kitoko. Tokolesa mwasi. Bon, atie sikoyo boye. Préféré bien matiti, hein? Boye te. Il faut prévoir. Il faut prévoir. Non, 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 Il non, faut non, non, prévoir. non, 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 non. Il faut prévoir. On n'a pas fini de négocier. Bravo. Merci, bravo. Awa nde final. Awa nde final. Tokoya Awa koramase. sikoyo final. Ah bon? Awa nde final. Awa mpenza final. Bokotokisa biso. Boyoka, oyo nga esuki ya. Botika. Mobali azalaka boye. Botyaki tembe. Olingaki boye. Mobali azalaka boye. Botyaki tembe na ngai. Eh, eh, eh. Viens. Conduis nous. D'abord, vous allez parler, non? Baguide biso aussi. Mais nous, on peut se consommer. We have no, no. This is my phone. You have this phone. Mais pourquoi tu filmes? Il y en a qui me Yeah. Leki na biso, fami na biso, tobalaka. Non, c'est la Dana, c'est Dana, c'est Voilà, c'est bon, c'est bon. Bandeko, moni ebeye ekomi esemi na libongo mpe baye bayi kati ya masuwa basili mo kokoma bango bateyemi na libongo bongo toyeba soki bato baye na kati ya masuwa bakendeki bongo kozwa soki baye bakiti eza bango so bango te bayi kozonga na kati ya masuwa mpe bazongi bamboka bisika bango bauti papa. Donc toyeba soki na elembo kaka toyeba soki moto yango aza kati na biso awa boye na ndenge tozali awa, eske moto oyo bino boye koluka, moto oyo bino bopesi makambo maso tu mazali awa boye, aza elongo na biso, akomi elongo na biso, pamba te baye babimaki awa boye ezalaki bango te. Sikoyo masu eye na bato oyo banso, na bamiziki oyo, na baloyenge oyo, na babisengo oyo, ese moto yango aza kati na biso papa? Merci mingi. Eloko tozelaki yango oyo, moto tozelaki yango oyo, tosi tomoni ye, tosepeli. Lakisa biso moto yango nani? Mama Vanessa yeyo. Oyo. Te. Yeyo. Otali mpenza malamu, ozali convaincu que ezali Ezali ye. Mosusu te. Mosusu te, hein? Eh, yeyo. Ah. Oyo toyeli awa. Oyo boyeli awa. D'accord. Abana nga na koloba makambo mosusu matali ye nsima. Mais liboso toyeba koloba makambo mosusu matali ye, natuna mpe oyo ya biso mwana, oyo ya biso ndeko, oyo ya biso tata mwasi, oyo ya biso mama kulutu, oyo ya biso nièce, parce que azali manso oyo natangi wana aza moto na ba casquette ebele kati ya libota. Donc ba responsabilités eza ebele. Lokumu mpe eza ebele kati ya moto atelemi oyo babengi bongo Fanta Vanessa oyo oza koluka boye. Nayeba mpe kotuna oyo yanga ndeko Fanta, omoni bato banso baali awa banza biso, oyebi no deja biso banokono baali awa na bandeko no mosusu ya babali baali awa mpe oyo ya bango basi. Fanta, yo oyebi biso, kasi basusu baye mpe otondiso ya biso ndako awa, baye mpe ebele, baye bokete me ebele ya bato banso bayawa. Motuna liboso, oyebi bango? Kasi kati na bango balobi na biso te moko na bango oyo aye motema ebeti mingi lokola kake. Alors yango amemi oyo aye bandeko baye awawa. Et puis nakoya na bango balobi na biso te bango baye kotia kumba, bango baye kokanga porte, bango baye kokanga lopango, bango baye kotia elembo de façon que oyo ya biso mwana, oyo ya biso ndeko, oyo ya biso leki, miso mosusu etali su te, ayeba mpe koyamba batelefone mpe mosusu te. Biso sikoyo nde tokóma bato oyo tokóma kokata matiti kati ya lopango. Lopango ndenge eza boye, matiti eza ebele, yo oza kozo représenter lopango. Donc biso oyo ayo bandeko tokóma na mosala ebele ya kobatela lopango bango bayeli kadena. Me liboso te biso tolobaki lopango ekangami, ndeko mwasi leki, tata mwasi, mama leki, mama kulutu ya bai mpe bana bali ebele awa. Mama, omoni bango baye na biloko awa, kumba ya bango yango oyo. Me liboso te biso toyeba konyeta yango boye nde bakangaka kadena. Omoni kadena so otie boye, olekisi te ya bapate mibale, moko etelema etambola tambolaka. Ye mobali ali pate oyo eza na kati ya kadena deja, soki ozo tourner gauche droite eza nde yo. Liboso te biso tokota na kati ya esala break, esengeli yo nde moto kopesa biso yango mpona toyeba kofina. Ndeko, ntango tokofina yango boye, clac, lifungola eza be moko, cle eza kaka moko, lifungola yango olakisa biso nani yango akosimba lifungola liboso te oyeba kopesa biso eloko. Mosimbi lifungola nani? Nani yango ayawa? Nani yango ayokanga lopango na yo? Nani yango ayokoloba te ezali yo? Nani yango alote yo motema ne ebeti mpo na yo? Mpe oyo ayo motema mpe ebeti mpo na bato bayeba kotonda nde totondi lelo. Mama, lakisa biso moto yango nani? Lakisa biso kaka elembo. Moto yango azali awa? Yo olakisa biso kaka moto yango nani? Na mosika botika nanu distance nanu. Wapi ye nani? Olati simisa pembe na fololo na kote. Bon papa, na banza maye manso to toloba boye, makambo makomi kokangisama pamba te oyo ya bino alobaki te baye bayaki awa ezalaki bango te, oyo ya biso mpe abimi awa. Maye manso na toloba eza bongo mozindo na oyo euti komo kosalama na yango, mpe aponi moto yango nani akosimba lifongola. Papa, eza nde yo Fanta na oyo nyonso ozosala mbaa boye, yo ondimi kadena nekangama, yo ondimi te moto aya boye, ye nde moto akosimba lifungola kadena, biso tokozala nango. Fanta, soki ezali bongo, omoni biso toya mpe digne ya kosimba eloko oyo te soki opesi biso yango te. Mpo na biso bato banso bazali ya bayeba te makambo yango oyo ondimi yango na bosolo na wana motema na yo, esengeli oyeba kopesa libota biso kumba kwa enveloppe, opesa nga enveloppe. Botosi. Mwana na Maria. Fanta telema. Na miso ya bato mpe na miso ya Nzambe, ngai nandimi eloko oyo, nandimi enveloppe oyo, nandimi kumba oyo oyo na nkombo ya libota na miso ya Nkolo. Maye oyo osili bon kopesa na ngai eza mpe oyo ondimi epai ya Nzambe. Amen. Kati ya motema na yo mpe mobimba na yo eza kaka enveloppe, ce ne sont que des billets qui sont là qu'on peut trouver partout dans ba distributeurs. Mais ces billets là aujourd'hui, ça ne représente pas seulement le billet, c'est un attachement. Eza lien oyo ezobanda. Et lokola biso tobandi lien wana, lokola biso tosimbi eloko oyo motema na yo epesi biso, Fanta, omoni eza kwa topose locomotive likolo ya deux voies barail ebandi otindikama. Bandeko, toyambi yango na esengo, toyambi yango na esengo. Libota esepeli na oyo bino bouti bongo kosala, pamba te babisika mosusu elekaka boye te. Elakisi mpenza te bolingi bomema likambo na limemia nyonso. Amen. Ah, bobandi yango na ebandeli epe toyeba mpe kokomisa yango na suka nyonso tu na nguya ya Nzambe. Nandimi yango na esengo mpe na nkombo ya libota, na nkombo ya moboti ya oyo bino boye bongo kokanga lopango, papa Jean-Paul. Voilà, donc libota oyo ezali awa boye ezali kaka suite ya makambo bango baye nango, babengi yango mur. Tobenga yango mur de Berlin te, parce que mur de Berlin babuka. Oyo eza mur kaka te, mais kati ya motema nde moto yango esengeli. Papa, biso tozwi yango, biso tozwi yango na esengo nyonso to, kasi tolingi to symboliser mpe eloko oyo boye. Na banza bavero nga nasimbi moko moko na bango akosimba yango, epuis bakotia oyo bango bameleke mpo na kosymbolize union oyo ebandi. Hein? Wapi eloko ya kotia bango? Oasis. Moni oyo azobimisaka wa boye. Tata, topusana awa mpona éclairage. Awa funi bino. Allez, tiens. Oui. Décroche un peu quand elle vient ici. Parce que parce que lumière. Oui. Oui. Sukisa wana ke. Mama. Yesu na ye epai na yo eza moko te. Yesu na ye epai na yo. Nayebi na ba faiblesse. Bijou na mariage. Bijou na mariage. Mariage. Bijou na mariage. Pesa bijou. La musique. La musique. Voilà. Bon. Very good. Bon. Bandeko. Bandeko na banza ya motu yango euti kosalema totie bongo oyo ya biso egbagba na voix epe ebanda kotambola malembe malembe. Namoni na mwa train yango ndere batambusi mwa mbangu moke batie moto ya TGV na makambo mosusu. Mais bon, TGV ebandi. Papa, ntango boye bolobi bosala oyo bosali, toyambi yango na esengo, epuis na banda tomemi oyo ya biso moto aponi oyo ya bino mwana, oyo ya bino mwana aponi ya biso, aponi oyo ya biso mwana, mpona bayeba kotambola elongo malembe malembe te makambo manso ma yeba kokokisama. Bosengaki na biso te soki bosali likambo oyo boyeba kokende na oyo ya bino liste, longue liste. Lokola liste oza molai, tosisi yango nano te. Tokoyeba kopofane yango, topofine yango malamu malamu, tobongisa mpenza. Et puis na mikolo kolandaka na baposo sanza nde boyebi kozwa oyo ya bino mokanda oyo kosala te boyeba komilengele lisusu mpona koya kosilisa makambo. Na banza eloko nyonso ndenge tobandaki yango na Nkolo, Nkolo ayeba kozala na bino lokola bobimi lelo na miso ya bato, na miso na biso bandeko mpe na miso na Nkolo, ndenge maboko ma bino masimbami wana ezalaka lolenge wana mpe mokolo ekosala te a dot et puis pete na mosapi liboso ya leta na banza manso esengeli kosala yango wana mpona mpenza tobenga ye na kombo ya libota na bino. Sikoyo boye kaka botie elembo nano alati kombo te, soin na biso yali alata kombo Vanessa wana kobisa wana boye ekoma ne épouse ne Vanessa Mobisa. Souhait eza pena yango wana na banza libota soki ye eza mpona tokoma esika wana. Merci mingi. Papa maloba ezongi epa na bino, biso toza na esengo. Merci mingi papa, oyo tolukaki yango oyo vraiment maloba kitoko, tobandi kitoko mpe tosuki kitoko. Nayebi te koremercier bino, bofungoli biso porte, tokoti, tosali mpe oyo tokoki kosala. Mbote esepeli mingi mpe tokowumela te, lokola liste eza molai, tozali kozela mpe tokóma mpe na suka oyo ezali ebandeli. Première pas, deuxième pas, il faut pete na mosapi et puis kombo wana outi koloba wana ezala kombo na biso. Donc merci, tobandaki na Nzambe mpe nalingi mpe lokola tokomi na suka ya oyo toyaki, otia mpe biso na losambo, otia mpe couple na losambo ete makambo ekontinue na suka ya mikolo ezali koya. Oyo ya finalité, oyo ezali kokanga lopango, finalité ezali libala. Okoteni nango. C'est bon. C'est bon. Voilà. Oyo elobi losambo, c'est ça. Voilà, bandeko, tokomi na suka ya masolo na biso, pa suka ya oyo esengelaki esalama lelo, oyo eza une partie, et puis tokoyeba kosala suite nsima. Mais masolo oyo tosololi esuki malamu ndenge tobandaki na Nkolo, toyeba mpe kosukisa na Nkolo. Nzambe na nguya, Nzambe na bolingo, tonetoli yo, topamboli yo, ozali Nzambe, yo ozali Nzambe na nguya, yo osalaka maye moto akoki kosala te. Nzambe, yo ozali Nzambe oyo obongwanaka te, Nkolo na biyano. Oh mon Dieu, mon roi, na nkombo na Yesu Kristo, Papa na lola, yo ozalaki na biso na ebandeli ya makambo oyo. Nzambe na nguya, tokutanaki awa, Papa na lola, mpo na kosele, mpo na toyeba kondima baye libota mosusu eye kati na biso. Papa na ngai, maloba no eloba te eza malamu te moto azala ye moko na mokili. Tala elenge mobali aye na libota na biso, maloba no mpe elobi boye: esengeli libala ezala honore de tous. Papa, tosangani awa boye na nkombo na Yesu Kristo mpona koyeba kohonore likambo yango. Papa, tonetoli oyo, topamboli, ozali Nzambe, ozali Nzambe na nguya. Tika te baye oyo baye liboso na yo, Nzambe, mpe baye liboso na biso, Nkolo na biyano, Molimo Mosantu eza na bango mikolo na mikolo. Nzambe na ngai, Papa na lola, toyebi te libala ezali bitumba, pamba te monguna alingi eloko oyo te, eloko oyo Nzambe oyo opesa kati ya bato, monguna alingi yango te. Kasi Papa na ngai, toyebi te oyo aza kati na biso aleki oyo aza na mokili na makasi. Yango wana tokobelela bongo Molimo Mosanto, que le Saint Esprit de Dieu e accompagne bino na projet oyo bozali na yango mikolo na mikolo. Botambola bobangi Nzambe, yango nde kosala te makambo manso makokisama. Nkolo na biyano, kumama nde tolama, ozali Nzambe, ozali Nzambe na nguya. Mayema bongami lelo, biloko bilambami lelo, Nzambe na nguya, Père de gloire, tika te biloko wana totrempe yango na makila na Nkolo Yesu. Nzambe na biyano, elongola manso ezali ya yo te. Père de gloire, biso baye tokolia biloko wana, Nzambe na nguya, ememela biso bolamu kasi mabe te. Papa na lola, pesa baye bazangi, baye baza nango bazangi makasi na kolia. Biso tozali banani mpo tozala nango? Nzambe na nguya, ezali biso te, ezali de grâce na yo. Yango totomboli yo, tonetoli yo na nkombo na Yesu Kristo, amen, amen. Bango bavanda te yaya. Bocreye mwa bocreye place bakiti ezali bokota bovanda yaya. Boya o bakiti. Hein? Petit. Ça va? Bravo. Merci, on essaie. Ça fait plaisir aussi. Voilà, là, on a Oui. Non, en vrai, non, c'est sûr. Bon. C'est bon. Hello. Amenez les garçons. Oui. Allez, montez. Bon, kwanza, vous les avez bien Parce que selon la demande, Oh, regarde. C'est bon? Oh, c'est bon. Fais-moi la photo d'abord avec elle. Comme ça. On passe tout. Fais la photo ensemble. Enveloppe taille, va tiens, T'as vu Dan, maman? Celui qui avait pris. Mais c'est Dan, je trouve pas. Il l'a pris. Pour le vin, on dit. Ben attends. Ta maman t'a dit. Je vais aller chercher. Curtis. Il est où le vin? Je vais aller chercher. Attends, moi je prends la photo alors. Voilà. Attends. Regarde la caméra. On doit danser d'abord, danser. Attends, toi tu écris comment? Non, je te dis que regarde. 06 95 80 92 03 06 95 80. Je sais pas, c'est ton téléphone qui fait ça. Non, c'est comme ça marche en Belgique. Parce que si tu vas appeler la France, tu fais 33. On a la place. Ok. How are you doing? Je connais ça. Oui. Ah, c'est ça, c'est les grands. C'est les Big Four. Ça fait partie des Big Four. Ah, les quatre. Les quatre grands. Ah. C'est des grands cabinets d'audit et de conseil. Ah, d'accord. J'ai passé avec l'un d'entre eux. Oui. Un entretien. En fait, ils m'ont fait passer un test de fiscalité. Yes. Au revoir. Oui, pas se plaindre, c'est bon. Non, tala foto na otala. Merci. Merci. Elias, Elias. Je vais te donner mon Ye mpe motu akocontrole mo akocontrole. Pasi. Ye ya solo. Ndeko azosufri. Eh, kende papa kende. Kende. Mondele apesi yo mokanda, Nazoloba parce mondele que apesi yo mokanda, eloko ke mondele na mboka kaka yango wana nabi sikoyo tolobi kabila. C'est bon. Véro, c'est bon, non? Ah, moi, faut toyebana. Non, c'est bon. C'est bon, non? C'est bon. Non, c'est bon. Bon. Philo. Na mikolo d'abord. Ça, ça respecte. Venez là. Nani Marie Azad. Il y a même. Il y a encore deux places. Et puis à la place. Oh, ils vont rester là, non? Non, Fanta. Il y a des places là-bas. Ça va? Non, t'inquiète, je vais m'asseoir. Mobutu. Pardon. Na Ndaela. Viens, bébé, viens. Komona bana bokoli na mpasi nyonso, mwana idudu na obenge idudu, kombo olingi idudu. Ba nouveau marié. Ba petit Lupemba. Ministère ya éducation na komi sikoyo ezalaka s'il-vous-plaît, ntango bakonga komi ministre ezala éducation, omoni entreprise yango mpe. Ça va. Bon. Ero soki Kuna mama sango nayebi merci mama na kati sango. Papa Jean. Kimia. Merci papa Jean, merci papa, merci beaucoup, merci papa, merci. Oh Didier, coach Didier, merci Didier, merci. Nasepeli. Didier aki kochange banini. Obosani. Ya solo alors okenda bato nyonso ya monsi. Babetanga boye nga moko noki nasibi na bilamba na comprendre nakufi na ye nazobisa bino soli soir na nini ozobima na West Street, omoni na coin ya jet auto kaka ozoteka bakar. Merci maman, merci de tout. Entre bango na Alors, la reine mère. Balabala pele ozali nini. Merci, merci. Balabala pele oyo place restaurant ezalaki, balabala wana coin obima Mazepa, balabala oyo elandaki Pickering Street. Donc Pickering Street na croisement ti na jet. Merci, merci d'être là, merci pour les déplacements. Mazepa kaka, Mazepa ti obima na West Street na Pickering na coin kaka. Azoya kobangata. Bauti koyiba soki. Ken, mama mokonzi, mère des mères, mokonzi, masolo ekangami awa. T'inquiète, d'accord. Après baka koleka kaka na bar. Félicitations. Alors, bon, maman. Marina tanga moni bino. Ayebaki te. Ah, reconnaître. Oya mobali mpe apati mama. Mama télévision na oyebi bango bien. Yo ozalaki wana, tala ye bayo okotela na ndako ekoti bobi atindelanga abi mwasi na ye mwana ozama wana. Bani na Didi wana ekete bake na mwana sikoyo eza na fungola même ya place, babiloko tout eza stocké. Navandaka ba 23 heures, namonaka. Omoni, en général Afrique tout ekomi bongo, ata oke na Congo, crime eza bongo, il y a plus dangereux, mais soki omoni Afrique du Sud, babebisi Afrique du Sud, biso baétranger po bakuluna mpe bakoma na Afrique du Sud ya baétranger. Te, Afrique du Sud biso te tobebisa yango. Bato babebisi Afrique du Sud bango moko na bacomportement na bango na mabe, balingi facilité neti bamoko tokomi. Donc bakomi otambola bavol mer, mais parce que décembre ezoya, il faut azala, il faut olela. Bavoisin, yo nazoya awa awa nde nakovanda, yekala moto avanda te. Ah, ya mfo master mongongo naokamona. Fanta. Oh, merci. Voilà, il est là. Ah, bisous d'abord. Merci, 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 merci Pascal. Bonjour, juste après. Portugal. C'est rosé portugais et vin blanc. Alors, Alors, on veut que vous nous donnez ça devant, que tout le monde voit que nous sommes gâtés par nos voisins. On y va, attrape ton panier. Oui, on va aller devant, hein, vous nous présentez ça devant. Chérie. Exactement. Le miel. Ça c'est le miel. Et alors là, c'est pâté de thon. Là-bas, c'est une tuerie. Mais il faut mettre le poisson. Alors, comme vous connaissez pas, on a dit, voilà. Et puis voilà. Oh, merci. S'il vous plaît. Ok, merci. Du Portugal. Merci encore, merci. C'est bon. C'est avec plaisir. Merci. Ok, merci. Attendez, C'est bon. Voilà. Ça passera. Allez. Ça passe. Voilà. Alain, Pascal. C'est juste la culotte qui sépare. Voilà, madame. Hey. La jalouse. Aïe, aïe, Eh. Abike. Oui. Hein? Ah, oui, ça va, ça va. Mais. Hey, hey, hey.